na évité bandoki bazé belé gouvernement biso nyonso na limité mutasambela za kuna azate donc bango nyonso ba bandoki parce que na évité tangu ba monaka ba congolais bazo kufa na évité elobelaka bango nini Africa Cinema Pro ba continue biso a Congo boza mitema mabe makasi na évité à soki sala bino pe passe ba yebisa noke ba congolais mo ba kufi na nzela ba bandai ko kende États-Unis soit bandai ko kende ba dingi ata na mai obe ba bazaki na tiki bazo katisa ba dingi na mai na évité soki pe soka bino Africa Cinema Pro tout na eza na question na poser na question nga penza na biso le roi ba congolais o ba kunda mitolo na biso na Congo to gagner pona Congo biso gagnani pour classe to tanga ba mbongo na biso ya ba parents na biso ba mbongo passe to futa bo pito to futa makamnyo na Congo to futa siko tant que congolais et ata bolobi na biso boye o congolais il faut des pères et des mères siko biso des pères et des mères to gagner nini na mboka wana Africa Cinema Pro donc nzela wana ezate ko nzela moko soki ndenge bato ba ozwela ngo so ndenge nini non eza nzela bato bakendaka ba oyo bakomaka donc mutu soki akufi ezate ke noto condamné Brésil te ezake tanaye to ndenge nzambe abongiselaki ye akokutana na plan stade bongo Oti na bino nyonso balandi na biso ya chaîne na bino obolinga mingi Africa Cinema Pro chaîne oyo ezomemela bino ba nouveauté ezomemela bino makambo ebele na kati ya masolo na biso oyo etali mboka na biso oyo etali communauté na biso vraiment bo s'abonner bino nyonso boza na patience boza na confiance toujours ya Holanda biso po toko memela bino ba information pe ba analyse moko ya kitoko oyo ekosepesa bino oyo ekozokisa bino oyo ekozongisa bino lisusu po comprendre tozokende wapi touti wapi pe tokomi wapi vraiment lelo tozali awa na kati ya São Paulo capitale économique ya Brésil isika oyo ba rimer ezobime bele isika oyo wapi bandeko na biso oyo bakufi na nzela pona kokende États-Unis bautaki bisika babandaki kovanda bisika oyo bapase vi na bango mobimba bisika baboti bana bango bisika oyo bakangisaki mbongo po balongwa bakende États-Unis yango lelo toyena kosala mwa baanalyse toye kosolola pona bato misusu bazo ko interpréter mabe na ba TV na ba radio na ba YouTube partout l'information moko boye oyo ezalaka te to oyo pe ba ebite mais biso oyo tozala na bango oyo toyebi bango oyo toyebi ndenge makambo wana etambolaka ndenge makambo wana ezalaka yango lelo toye liboso na bino pona ko éclaircir bino elongo ngana ndeko nanga o avandi pembeni j'espère yimoka se présenter boye baye bo comprendre sans plus tarder déjà to bandi masoro na biso bonsoir ndeko nangai bonsoir Kofi Kaza MM Pro Simbi charge ya mboka oyo Afrique Cinéma Pro donc bonsoir na yo bonsoir pe na ba chers internautes nous surtout Holanda biso en tout cas tous en arrière plaisir ya kokota na ba poste téléviseur na bino na ba téléphone na bino partout ndenge bokozwa biso donc to ana plaisir wana ya kosolola sur ba rumeur oyo ezotambola juste na ville na biso ya São Paulo. Merci une fois de plus. Ok, merci vraiment bino bandeko au Holanda. Premièrement, nous sommes des Congolais.
ndenge toloba toza ba congolais de naissance, donc 100% congolais comme ndenge toloba na Congo, ndenge ndenge Tchani alingi tozala, donc nous sommes 100% congolais bana ya mboka, donc 100% 50 te o te toza penza ba congolais tozo solola entre nous, entre bino na biso, to beta masolo ya Congo, to beta masolo ya mboka, masolo ya pepe congolais, to uti wapi, to komi wapi pe tozo kende wapi. Ndeko bandeko na biso bakufi, tozali na bango na São Paulo, tozali na bango na Brésil, ndenge kaka bandeko balukaka vie, ba travailler, ba boti bana bango, ba moni peke mwa mbongo ekoki par rapport à ba calcul ezo simba te. Bandeko balobi balongwa bakende comme d'habitude, bandeko bakei bakufi. Analyse nini to histoire nini oyo yebi na nzela ya makolo na ne fonctionnaka ndenge nini po bato baolanda biso ba comprendre. Merci beaucoup chers internautes. Eza ba rumeur etamboli ebele parce que tozomona bato baoloba na tolandi na internet, tolandi ba site ebele bato basali ba analyse na bango baloba sie liwa ya bandeko na biso batiki biso. Eza ba frère, sœur, tozalaki na bango na mboka oyo. Toyaki koluka nde biso nyoso toyaka koluka. Brésil pona biso ba congolais. Brésil pona biso eza lokola tremplin. Oyo eza biso, eza na biso ndeti na centre. Et ça la biso pon moko pona koyeba ya okota Europe to ya okende Amérique. Donc Brésil eza pont. À partir à Brésil, oza na facilité ya voyager mboka nyoso tout oyo kolinga. Eza na baninga misusu bakenda na bango Europe, na ba misusu bakenda na bango États-Unis. Nzele États-Unis o batu bandeko bakei e bandi lelo te. Eza banda kala bandeko bakenda. Et puis tu trouveras toujours il y a des morts, ba mort ezalaka batu bakotaka tout ça. Mais oyo sujet to yo ko salela eza ya ba frère na biso ba uti ko kende sikoyo. Tozalaki na bango bazui pe chemin na bango ya ko voyager normal à bonne et due forme. Mais il y a des interprétations où ils ont bato le bakeno longwa qui Brésil pour l'insécurité, Brésil boina boye. Non, vous vous êtes trompés. Mes chers internautes, na koyebi sabino mboka o ezake ozala à l'aise. Na yebite na monde mboka ko tika yo à l'aise le kwa nde Brésil etika biso à l'aise. Brésil eza mboka oyo permettra biso ya kovanda à l'aise, voire même biso nde tozabwe ba congolais angolais oyo nde tozabwe. Na ebisa bino toza à l'aise koleka kutu na ndenge tozalaka na Kinshasa na Congo na biso toza kutu na à l'aise na ndenge tozalaka na Angola. Ouais. C'est vrai. Eza mboka oyo ezake soki ozotambola omona no discrimination raciale ezate. Oza na à l'aise, ozoloba no langue na yo o koloba, oza calme. Okomona te que brésilien aya a tourmenté yo asala yo bono étranger boy na boy parce que na mboka na bango eza na loi moko ba établissa pour na discrimination oyo bango moko ke do bakoka ngo te baza na monde eza que ceux qui omeki ko discriminer nini muninga bazaka na monde ya plus ou moins oyo kebite zaka ba 10 000 reais. 10 000 reais j'en ai ça lokola soto beto na ba dollars eza lokola ba 2 000 dollars. Parce que 2 000 dollars wana pona ozwa yango mutondi mafuta amanda fingyo afuta mbongo wana. Papa oyebi to sala kana mboko yo. Toza ba salarié na mboko yo. Toza ba salarié 10 000 reais j'en ai ça mboko ba salaire ya ba 5 6 ba 7 personnes 8 personnes na mboko yo. Siko mutuni na kondi meloko bongo insécurité na Brésil ezate. Ce que le bien insécurité na Brésil eza entre eux le brésilien bisoté na ebité soki na lo ba makambo donc Brésil toza bien encadré toza kitoko discrimination raciale ezate onini boyo bonabo ezate donc to vivara calme comme si oza étranger té. Surtout na ville otoza nango São Paulo. São Paulo eza ville moko économique parce que l'économie de ya Brésil eza na mboka oyo. Ba misala mingi na Brésil eza na ville oyo. Yango omona ke
tout ce qu'a outi à Lukaka mingi avant na São Paulo parce qu'il dit que azana facilité à musala Brésil et permettra biso elo comme boy Brésil ko comme lelo au pemi lelo lobby au que ozuna mukanda na ozu mukanda na ya inane ozu mukanda na inane to comme au même et comme 2 ans bana pandémie et comme on peut ça 2 ans to benga ngo ba protocole le protocole est commis au yango ba oyambela comme étant document na bango et comme siko il y a 2 ans comme étant réfugié il y a 2 ans wana au confan na Brésil au comme lelo lobby au traité mikanda wana au traité na ba carter du travail le bateau carter na aux États-Unis to benga ba work permit na Europe le mukanda musala donc ya boulot autorisation ya musala na Brésil au comme lelo lobby on a kuna ozuna yango après ozuna ope musala ko kipete ke non lokola muto aza étranger aza non na mukanda ya permanence te moya sala musala ezate te yango so komi ozui yango obandi ko luka musala en plus misala kaka nanu na bangundo to kendaka basali ya biso ba système moko boye batindela ka biso ba vaga de travail to benga ngo mode d'emploi baotindela yango na ba SMS na ba WhatsApp ba nini tout ça à part ça Brésil so luki musala bongo te ba misala eza na ba Facebook au monde appena ba demande d'emploi bazo senga batu basengo pesa CV na yo otindi na yo interview aussi le bandi musala obandi na musala donc eza mboka moko tcha biso très à l'aise. Donc l'interprétation au bande qu'on a biso ba obeta baza misika ba yebi tendetse na ki site mo ba tche soki na monyango mama songi mais na regretter makamba lobby insécurité batu ba souffrir na Brésil to souffra kate le salaire au tozanango na Brésil et permettra biso to vendre na mboka au vivre dans le calme avec donc na limie nyonso na obakisa eso Brésil eza mboka ndenge États-Unis ezali ndenge France ezali ndenge Belgique ezali ndenge ba mboka nyonso o bat bavandaka ndenge Brésil eza nyonso oyo eza na ba mboka wana awo ezali crédit ezali nyonso kolia komela kote na utu koloba te nyonso ba métro makambo nyonso ndenge eza na Europe ndenge partout eza au contraire ba métro mususu o ezawa ata na Canada ezate ata na États-Unis ezate bandeko j'espère bandeko ba uta Brésil ba comprendre makambo biso to loba ba comprendre mbala mo makambo biso to loba to kende ndeko donc Brésil eza mboka moko te pour moi mboka lokola Brésil eza mboka na ko négligeaka yango jamais na vie eza mboka oyo pesi bampleur moko boye Brésil eza mboka epesaka mukanda en toute facilité sans parti boye na boye non donc Brésil na ebité bandeko wana o bako bandolo bakeno bakimaki insécurité na Brésil ceci cela insécurité na Brésil partout otambolaka na Brésil o caméra partout awa na Brésil ato yibi ato batami na samai bakozwa yo Brésil les amboka toko ko yiba ke yibi ke na yibi na ke na batami non na Brésil ba bata marathon ba bata mandenge ni police fédérale non police fédérale za na police parmi unité ya makasi na kata na kata monde de ce to tangi ba FBI to tangi ba police fédérale de ça ba police ba unité ya makasi siko okoloba comment que insécurité na Brésil les a pona ba brésilais pona biso ba africain to mona insécurité ngota brésilais ko okutana na yo te ayebi ke no pona bango nanu ba traiter biso banani ba traiter biso ke no batumo ya pasi babola bazo débrouiller ba luka ko lia bango ba traiter biso bongo Brésil awa ndeto vivaka na bamboko bo kokozala no na mbongo no ndenge nini Brésil atika lo mona yo te ayebika ko muto apasi ataza muyibi ataza shege ya Brésil ayebika noir nyonso aza mobola aza na famille aza na tata te aza na mama te aya koluka vi na ye ba occupé yo te mais omona ke batu
bazoko se permettre baloba keno bakimi et sécurité Brésil makambo ya mabe ceci cela Brésil eza na makambo wana te eza vraiment na makambo wana te. Oui, merci. Ndenge ndeko na biso alobi tozokoba malembe Brésil eza na makambo wana te. Bandeko wana le problème eza nini? Problème eza ya ko condamner Brésil te. Parce que Brésil jusque là bon bandanga na zana mboko yo non na tika ko mona te Brésil ba torturer étranger ba menacer étranger ba finga étranger ba sailo mobo non na tika ko mona te. Bien sûr racisme ezali racisme existe pas ba peuple malamusus na musala au comprendre ka ba musus wana ezala na pe ba bimisango te pona yebi ke non ame ko bimisango te kaka yo comprendre que muto sa racisme so biso tout yebi biso tout omoni to yebi masa na biso moko akenda pe États-Unis ameka ko koya ne loko wana na société na biso moko boye mais ayebi azwa mbongo afunda société wana epesa ye muke azwa voyager na yakinda na yebi États-Unis wana donc nzela wana eza te ko nzela moko soki ndenge bato baozwela ngo so ndenge nini non eza nzela bato bakendaka ba oyo bakomaka liwa ezalaka donc mutu soki akufi eza te ke noto condamner Brésil te eza ke tana ye to ndenge nzambe abongiselaki ye akokutana na ministère du bongo parce que si je me trompe pas na 2019 2018 et moko ba misusu bakendaka to mona ba misusu bakoyaka na ba mai mais ba misusu balekaka vous comprenez donc eza te ke loko pona oloba eza insécurité na Brésil eza soko moke te eloba prof na ngai Toussaint Mungidi donc eza soko moke te donc na Brésil to vivaka calme donc condition de vivre donc social na Brésil eza tellement facile donc ndeti côté wana to se dérangeara na biso te donc besoin primaire na Brésil en tout cas coup de chapeau côté kuti ya mukanda on a histoire nini yo za nango pona bandeko bakufi histoire nini roza nango pona bandeko bakufi bon ndenge kaka ezaki ande biso nyonso tuka koyaka koluka bandeko mpe bayaki kaka koluka ndenge mpe kaka biso toza boye donc biso tout nde toza boye la majorité presque nous tous nde toza na mboka oyo suka na biso photo bima sikoyo kobima ezo dépendre na mutu eza na bato mosusu bakenda azwi avion de Brésil ti Mexique ba misusu basala nzela wana oyo ya zamba ya Panama vous comprenez eza siko ça dépend ya ndenge ya bamikanda ozaleli nango na ça dépend ya moyen mutu aza na moyen na ye aza na document na ye par exemple avoir la nationalité brésilienne ça te permettra ya kozwa avion de Brésil ti Mexique mais alors il faut ozala na subsistance moko consistant c'est-à-dire il faut avoir plus ou moins 4 ou 5 000 $. Zela pardon deko nalingaki mpe na meka ko éclaircir place wana eza boye Brésil est fonctionnant ndeni pona biso surtout ba immigré Brésil baza na loi jusque là na monde bango ba tikala na loi o ezaki ya kala. Cela veut dire que soko boti na mboko yo d'office eza makambo oswana te makambo mindondo te d'office mwana za brésilien bino nyonso botika bozwi mikanda bozwi 10 ans résidence donc wana eza bongo ekolo nyonso ozala soki chinois soko ozala ekolo soko botika na Brésil eza makambo oswana te eza mindondo te mwana na d'office aza brésilien bino ba parents na bandeko na mama ya yo parent ou bien tata na yo parent neti ba koko ya mwana wana tous les deux koko ya côté ya mama na côté ya papa bango nyonso baza na droit ya mukanda siko mukanda ne marchande nini biso soki toye soki oboti ozwa mukanda biso batu to uta Angola o to kotaka awa comme bangolais toza na droit ya une année ya osenga nationalité donc biso bangolais ba congolais angolais biso toza na droit
il y a une année. Donc, jusqu'à ce qu'on vend aux yeux, sur 10 ans. Aux yeux 10 ans, on a faut vendre une année. So, une année, coquille, aux ans, a droit à nationalité. C'est la nationalité. Soki pour nationalité, on a et permet à Abisso. Et son Abisso, parce que Brésilien, Europe, Mobimba, Kota sans visa. 184 pays dans le monde sans visa. Au Brésilien, Kota sans visa. En Afrique, Afrique du Sud, Namibie, na Kenya. Donc, et permet à Abisso, sur une nationalité, on a, et permet au côté Europe, et permet au tambola dans le monde. Yango moni batu asenga soki bakomi soki azwi mukanda na azwi 10 ans ya résidence asala pe effort wana azwa nationalité na bandeko bautaka direct kin soki baye o bauti Congo pardon o bayaka mbala moko basalaka 5 ans parce que langue portugais bayebi nanu te il faut esenga bazwa temps ya koyekola portugais yango bapesa bango 5 ans. Mais biso quoi tout Angola déjà tout le portugais yango moni ezaka mbamo inane. En plus bato o bautaka Congo avant okosala octroi ya nationalité bakenda kosala nanu cours ya langue. Ouais. Basala cours ya langue bapesio brevet à le brevet wana osangisi na ba document mususu nde oke kosenga nationalité. Siko ndeti ba yango loko na lobaki yango esengaka ndenge toningaka to voyager tozana bandenge na biso ezana mususu azelaka azwa nationalité mususu alobi nazana kaka na résident na ngai na résidence wana nabeta naka banzelo bona oyo nakende koma mais oyo azana nationalité mususu pas na résidence te po muto pas na résidence muto azana résidence azana libre ya kozwa visa soit ya bamboka na likolo azwi visa asombi bien aki. Mais la majorité ya bandeko oyo bakenda kuna a des fois baza mikanda pété mikanda comme résidence donc moyen à matane aéroport international akide abima libanda mboka ezate donc yango esenga kena azana na protocole na déclaration kaka oyo bapesa ki étant de réfugié yango esenga ki akota bachobo po akebima kuna mais muto azana nationalité na lié brésilien akenda bamboko nyonso ti Mexique azwa visa te. Donc ba pays nyonso ya Amérique à part ba États-Unis ba Canada ba nini wana kuna nde mutu brésilien azwa visa. Mais ba pays tout etikali oyo ba Pérou ba Paraguay ba Uruguay ba Mexique Brésilien atamola yango sans visa mais alors il faut la kaka na substance mais substance pe mingi basenga kaka pour na Mexique pour na Mexique ba yebi que non tellement aza na frontière na États-Unis yango na basenga ka substance wana okoma ndengo ko vanda na botel tindengo kende na frontière na bango ndengo ko kende donc ezala na ba condition wana donc la nationalité brésilienne est une nationalité moko so ozu yango yebi que non obiso to benga na portugais oza jiboa donc oza calme donc pour na yo bosana Schengen donc bosana visa ya Schengen bosana ba pays presque belé mamba visa donc bosana donc yo problème no ya visa kozala kaka États-Unis d'Amérique na Canada mais en réalité bazana bango pe na contrat wana mais siko il y a na ba condition moko ba mboka wana ba pesa Brésil parce que ba mona que no Brésil eza pays moko beza na mafia trop eza na cop ya putulu ya cop trop en plus brésilien mineur asalaka prison te ouais siko na États-Unis na banini wana mineur asalaka prison siko awa na Brésil soki ba brésilien balingi ba utiliser ba biloko na bango na ba utilisaka mingi ba mineur ouais pour na baki osala babilo na bango baki banditisme na bango babilo na bango wana oya ben sécurité ba o bozo ke pa bato wana basala ngo et pas na bango ce ko ba utilisaka mingi ba mineur ce ko tellement bango a mineur ko sala prison te ko sala no crime na yo la police est enregistré yo et causé la yo titan ko ça 18 ans et ko majeur so komi majeur en plus so komi majeur ango ba ko ya zo te ke bakangi yo te. Il faut okoya une fraction moko mbile kwei na yo aprende tant bako cha misapi na yo ke identifier que non
tant ozalaka mine osalaka iloko moko boye ale balandeli onde wana oke kosala prison mais soki osali na ope crime te ndenge okoleli na yo yebake prison pa na yo ekozala te donc yango États-Unis na Canada ba permettra te brésilien akende kuna sans visa mais bango pona ba ya boye ba yaka sans visa donc problème ezaka juste yango wana insécurité na mboko ezalaka te ce qui peut appeler sur visa brésilien Canada azwaka visa 10 ans donc c'est bon appeler sur visa ba appeler ya 10 ans donc brésilien ce que sengi nani so sengi na ce que sengi visa na Canada to na États-Unis yeba ko na visa ya 10 ans avec multiples entrées ce que ba avantage wana yango monique biso to landa so mwento vanda awa tozana ba avantage wana premièrement so na zwi nanga nationalité Europe mo na otambo nanga sans problème na otambo nanga sans visa muta compliqué ngate ke chamsa na Schengen chamsa na ambassade donc nazana nga l'aise ba Mexique on a nyonso naza à l'aise ba pays belé Asie na otambo nanga à l'aise c'est pourquoi yango moni bato bazwaka nationalité to ba vanda na Brésil mais oyebi kaka biso ndenge zala kaka bandeko mususu baza pressé surtout so ayoka mutu mwa comme aux États-Unis abenge awa boye salaire na biso za boye mbongo za boye o comprendre que bato siko ko mutema moto pe eloko mususu na ko souligner nzela oyo ya makolo bandeko ebele bakendaka ezala na ba période parce que Brésil nde toza wa selon climat na biso toza na climat tropical soko landi à partir déjà ya forêt Amazon Ecuador biso benga mboka na Ecuador yango eza Équateur oyo pa na biso donc ligne oyo ba benga ligne d'État non ligne wana yango ekenda mbala moko ti Équateur oyo ya biso kuna donc kuna moyo ezaka makasi mbula ezaka makasi siko zamba wana esengaka il faut période plus ou moins janvier février tant au mbule betaka penza makasi te o tant o bandeko bakenda o esengaka il faut kotambola po kotambola bien na ba conditions donc so ni kotambola moi bien na nzela wana esenga plus ou moins janvier février mais biso yo yebi lokola déjà tozaka pressé lokola to na ba compte à rendre na mboka na biso ingérence kimi ezate pauvreté pasi na mboka na biso ndeko azomona ke na Congo ba mama ba souffrir famille zo souffrir en plus problème ezaka nini salaire tozozwa et correspondre te otinda tan soit $100 $200 na Congo te 100 ekoke nango mais total problème ezani na bandeko na biso baza kuna bango mutu baolinga kobomisa ba frère na biso totikali awa otenga na gagner $4000 soki mutu akeka bo après une semaine 2 semaines ye wana naka mutu wana bo ye wana naka nazwaka $4000 donc yango ezobomisa bandeko bambongo ba salaire bozwa kuna esimba te bolongwa yango loko ezobomisa pe bandeko na biso yango wana en plus na période ndeti période autozabo novembre décembre exact mauvaise période mbula na mbula chaque donc ko moye ko bimata mo mkebwe après midi bon papa yo za na mboko est-ce que biso mono ndo to ala na Brésil obo est-ce que to bi période ya mboko ngako to bada ko ba mboko na otuna ba mboko bo vivande mboko bomba mbula se connecte na mini elangezaka te mbula ezaka te moye ezalaka te nete boeto moye na comprendre te donc chaque jour awa na Brésil neti biso na São Paulo awa so ningo tambola to tambola mbala moko il faut nanu parasoleil na yo il faut ezana kati ya sac donc to tambola kana la mama lili faut ezana kati ya sac donc nde naza boye na obima te yebaka ta moyo eza makasi na latika boye mais soki après 2 heures de temps au moins bango climat changer donc jusqu'à climat oya biso moto zaka non to comprendre climat ngote tozana climat nini to ebite to na climat nini o biso to vivre na mboko donc eloko ebomisa bandeko eza temps na période oyo tozana ngo donc na minute boto na mbula ti décembre donc pone doser bien eza ba le 5 janvier ba le 6 janvier o ka faire ndeko na ngena senga to chana mo ba image
mbala mosusu toyoka bazamba ngo na sango toyoka banzela ngo na sango c'est pas facile totala ngo nano banzela ngo comme ça tozonga totala ndenge bandeko na biso oyo baza déjà na nzela bazokende condition nini oyo batambolaka na bana ya mike comme ça tozonga po tocontinue analyse na biso. Merci. Mimi kama mama bana. Abeti bangomba. Oh ngomba ki oza inferno. Sawa kaka. Kwasi moja nzulu. Uko kana wewe ndio koki. Uko nyaki to yaki. Sio kila rapota libuni. Tukomika system ya zamba. Yache fasu kitala ke. De masamba. Tokoma na biso. Tatiana na munene noko ya. Ayote foni. Bon ça est bon comme ça jamais la samba ya. Jamais le wa memelo ya mongo $100. Esa ko melo bala mibale. So kite Tatiana na ngayo ko suba. Bino rabo boya boya kana mbongo vema makambo ya fo apriki boya kana mbongo te $1500 nous chata yona bana 3500 poko matati tukipana makombia gatu nous tameta tu bavia balembi tala vi balembi tala makonde kono Sambango pena yango pena me eloko te to concentrango me eza passe tango balifanto nde balali nyonso makambo kaka Gamba passe Vavia bakaka ba Jesus Pessoal mai Tem uma bebê aqui. Asenga bando Até ala asenga bando. Ya zamba pena yango kotakoli yango. To beta ngo ka 2 jours. Lelo lali kuna na ngambo après ça lobi to koma ngambo esili. Pepele boya na bino te ya passe. Ouais. É chuva, gente. A gente dentro do mato, no meio do nada, e do nada começou a chover. Ó. Ai. Não do nada, ué. Achei que era fácil.
Merci Bandeko. C'est triste. Ça passe, c'est vraiment regrettable voir ce genre de vidéo. Comment on a makambo aboye ndenge Bandeko na biso ba tambola. Ça passe ndeko na ngai. Ebi photo nyonso eza nani. Ya ba continue biso ya Congo. Boza mitema mabe makasi. Na ebite ya soki sala bino pe pasi ba yebisa noke ba congolais mo ba kufi na nzela ba bandai ko kende États-Unis soit bandai ko kende ba dindi ata na mai obe ba bazaki na tiki bazo katisa ba dindi na mai na yebite soki pe soka bino. Oyebi makambo yo so totala bandeko bakufa parce que to biso to vandi trop na mboko to umeli na mboko ya to moni bandeko ebele ya ba master to vandaka to betina bango babale batika biso pona ba makambo parce que eza nini biso moko to vivaka très bien Brésil to vivaka bien Brésil to aneloko to kokelela te na Brésil to kelela te ce qui ezalaka eza pona biso moko toko kende te to ndima to souffrir na banzela na ya makolo. Effectivement. Jamais toko ndima yango mais ce qui to sala yango parce que ozotala umvanda boy mama kuna beli noko kuna sali boy en plus ba yebi opeke esi obima mbongo akisi ezate muta beli mbongo akisi ezakate ndeti na mboka obo oso mana okisi ndeni hôpital nanu hôpital na mboko saki na ngango ezate ngai ngazaka na témoignage moko nga moko ezaka pona ngai nga na yaka Brésil ka pona visiter famille na sisa na zonga ndeko pardon pesa nga saki wana pona zonga bolimbisa nga zela pesa nga saki pona zonga mais tant na koma condition na kuta na hôpital na mboka obo yango ezwa ekatisa nga billet na nga retour na bina kozonga so africain. Vous comprenez? Donc, toujours vivre dans mboka moko que place aux autres vivre, aux en pena kimia très à l'aise, aux en a mis tungisini, au komi tungisa manaote, mais so talinde kaka sima. Ah oui, bana ba matériel, il y a maternel na mboko ba sombara miliki te. Miliki za procès. Bon moni loko. Yango ba bengaka pardon. Eloko yo kati hôpital. Mutu nyonso soki akoti kaka mboko yo c'est gratuit. Aucun hôpital basaleli yo kati yo bapesi yo. Kati ya santé hôpital. Maladi nyonso oyo yo kozala nango maladi nyonso ozala na vie eza uti na Afrique maladi tout ba traiter yo gratuit sans kosenga ata kisi bakombola ngango identité na ngango. Donc kati oyo ba opesi traitement nyonso ya maladie tout. Donc maladie nyonso oyo ye nango ba otete ofele. Kobota nyonso na carte ba pesa ngo gratuit. Il y a pas même 5 minutes. So komira à place au zika passeport na yo bazui papier bazika carte ba pesi. Donc tala siko soki awa oye étranger oye na passeport ba selo carte ozo traitement yo fele esika okoko na biso azate tata na biso azate ndeko na biso ata moko azate mais tozo traitement fele siko na mboka oyo ya biso place mbokunda mutolo na biso tout justement esika otokunda mitolo na biso carte ya musala ngo bandolo ba yango cartera de travail. Oh, benga work permit l'état. Bino ba autorisation de travail. Oh. Ndeti oyo boy, ndeti na minute oyo boy. Ngai na osala te, ba pesi ngai ni na ngai yango. Donc na otambola pendant 3 mois na métro, na train au félé. Au futate. Na futate. So longwe neti musala mo bando sa olongwe na yo. Okeiti na ba okezwa autorisation ba pesi yo billet. Yango. Billet wana pendant 3 mois. Au futate. Pour osala musala te. Osala te. Na tambola na ba métro félé, otambola na ba train félé do yango. Donc siko ba biloko yo boy.
biso ici on vit mieux to vivre na biso bien mais eloko et dérangeara biso ezaka nini demande ya mboka demande ya Congo nde mtezo memisa biso nzela makolo yango nde mtezo bomisa biso na mboko oyo pour le mois kaka OK no gagner kaka $4,000 on gagner $3,000 na bipete ba ndeko on baza kuna ba $4,000 on ba lobaka pesa ya solo toko pe ya lukuta famille déjà bondi et l'autre bomisa biso ya mwana mboka vraiment ba dirigeant na biso ya Congo bo apaiser nanu besprit na bino bo sunga peuple congolais mitema mabeleki makasi ata bandoki bazaka boete non kakako il y a eu détournement $5 millions américains 85 millions 12 millions 80 millions Kamera kota prison na combien sur 70 soki balo o ba yebisa biso 56 mais oyo soki secrétaire ya présidence aya alobe eza 65 te mais ezali soki 70 quelques millions ce que 70 quelques millions eza na maboko ya un individu mais alors babilo mususu nalinga ko lubate kwa na se bo s'abonner na chaîne na biso et comme émission ezali c'est entre nous donc biso na biso mikolo yo to solo la penza to bando ko solo la makambo ba live boko benga to solo la entre nous to solo la penza eza biso na biso ba congolais to solo la po to beta penza ma solo bien mboka ba ndeko na biso oyo baza na présidence bandeko na biso ba député bandeko na biso ba congolais boza mitema mabe makasi bosunga peuple congolais bosunga biso te soki biso lelo tozo telengana tozo souffrir eza bino tokola ndambu toye awa permettez awa non nde toye awa toye eza na eloko babenga bolsa familia eza petit rien o moi mukie o ba pesaka donc so communauté mboka ozana droit okesa sa mukanda na bando pesa moi mukie ezapika lokola peka carte wana ka ya maladi wana ba pesi yo mwana awa soka ketanga yo mona dia mwana ba fute na classe awa ba futa mwana tanga yana carte na ba ya mwana ya kolia ba pesaka mwana na mboko mwana muta so botona ba charge boya ba 4 bana tozana ngoya ba 4 donc au vendre na pas moi miliki ya l'état ya gouvernement à part carte on miliki ya gouvernement ya bana et yaka au vendre benda au moins pas ba fini quoi pour ba yebenda ba miliki ba pesio ba 6 kilo ya mwana 6 kilo et bandeko na biso bozwami na gouvernement eloko nini ezosala ke bosala babiloko ya bi bokendaka bapoto bana bino bafamille namino bana poto bomonaka koma poto efonctionnaka mpona nini te bosala yango président de la république opase ntango mbapo se jeunesse nango bopasson na Belgique oyebi koma Europe efonctionnaka koma poto efonctionnaka le président de la république a effectué ce combien de voyages mpona mboka wana tozoyeba te ba voyage yango ça dit à quoi et apporter nini tozela depuis quand tozela na nini pona makambo ngo to kuma ko aboutir yango na eko remercier ba jeune frère na biso ya un père et puis on m'a envoyé ba massa na ngai ya collège Saint-Frédéric ba yo tindelanga arrêté ministériel or que bo suspendre chanson wana elekana ba chaîne de télévision ateleki na ba chaîne ya biso déjà total kasi ko ke nebo bi s'appelle YouTube ke non kanganze mwana lekate na YouTube déjà monde ndetinga bo nazana ngo déjà na télécharger yango eza na ba carte mémoire eza na ba téléphone ça dit à quoi donc bino ba fini nani ba koki koloba na bino te boza bana génération moko sacrifiée. Est-ce que ça va lobby génération sacrifiée et ça l'inni ndeko nanga tout na eza na question na poser na question nga penza na biso roi ba congolais o ba kunda mitolo na biso na Congo to gagner pona Congo biso gagner ni pour classe to tanga ba mbongo na biso ya ba parents na biso ba mbongo passe to futa bo pito to futa makamnyo na Congo to futa siko tant que congolais et ata bolobi na biso boye o congolais il faut des pères et des mères siko biso des pères et des mères to gagner nini na mboka wana pona ato mona ba brésilien bazana mbongo contre mo bazwaka à part biso étranger ba benga ngo renda minimum
yana mboka mwana nyonso abotami aza na mbongo oyo azwaka ngo etanke mwana ya mboka aza na badroit moko oyo azwaka siko biso nga na bana ya botama na mituna na question bana nga ya botama mpenza na gagné neti nini soki mpona koganye vi koya ata nde na ya brésil boye mpona kobima eza na angola eza bino te eza na congo te kongo esala biso nini mpo nga so na bima boye eza angola soki nasimba mbongo na vie eza angola siko congo oyo biso tobotami totangi tosali nyonso toganya nini toganya eloko te oyo eza congo eza mboka ya déception yango napesi salutation na masa na ngai Pati Mayala joyeux anniversaire à tout mon frère à partir à Lubumbashi tango tokola masa bando yebisa biso toujours lewa ba randekita ndenge za boye photo bima rendez-vous na Kimbotata yango lelo toomona donc ba big salutation na yo Pati Mayala joyeux anniversaire na yo depuis Lubumbashi donc Congo eza mboka oyo epesi biso ba déception biso place to se retrouver na ba mboka eza bangola yango ba biso topesaka merci Angola merci Angola oyebi combien angolais aide Congo parce que soki lelo tozokoka ko nourrir ba famille na biso eza grâce Angola Angola to ye te pesi biso makambu to bimi libanda to ye to ando sunga bato bino bobokola siko bato bobokolaka ba vivre na continue c'est total net we décembre to kota décembre soko kena ba western na ba agence o mona ke mbongo oyo kokota na Congo o mona ngoke ezaka mbongo euti libanda siko na elo question na ngana tuna propre gouvernement mboka wana tina nango ezaka nini c'est pour na ngeza ngoka ba bomi ba gouvernement nyonso to vanika lo wana to tsheba ferme mo ba vanda biso moto boko la biso moto boko po na mona na tina gouvernement te gouvernement nini est-ce que na mboka na gouvernement botikala ko sunga mutu te ni na maternité ni na classe ni na hôpital je sais pas na yibite importance na binezani kolia kutu koto olia butolo bate soki mboka mobimba ezangi nano ta usine culturelle ata po na culture ya mboka non mona yandimosi ekomi biso to utangola to mona mwana mo kaka soka yendi ata nzembo mwa che makele leti bana na biso ya nini ya bela bela nous faisons bela donc a big salutation à Benjamin depuis Thaïlande où il y a le palais Masananga Ken Kelibio Mbuta donc Oliver Akiala Patungo Lugile Mondo Rigo Kiyama Merveille Maestro Benjamin Winner Bossa Mboka donc merci na bino nyonso obo vandi osita na bino ya Olanda biso bo s'abonner na chaîne bo landa biso masolo pende zawa émission au kombo na entre nous donc biso na biso merci na peuple congolais nyonso oyo zo landa biso vraiment na bino nyonso je salue Chika Bopili Mpasa akata Liberdad elongo na mwasi na ye molonga na ye Mima Jika Mopili Mima Mpasa bote mele bisiko vandi les combattants voilà les combattants Jika Bopili les combattants donc ye na masolo nde to so la bedi wala ya zo sepela donc azo sekamba mo azo sepela donc tuza wana bina bana Liberdad nyonso na pesi no ba mbote bele bana ya près de Jonas Savim na pesi bino ba mbote bele bino nyonso banda na seki likolo ba mbote bele na bino tout bo soutenir émission na bino bo soutenir chaîne na bino bo s'abonner bino nyonso mambo bien zaliawa je salue Anderson Morga l'homme qui est derrière la réalisation de l'émission yo na simbi bilili oyo Anderson Morga soko tali o moni pena mo pikiliki ya mobali donc na nenga fo quoi je salue encore Bertila Diebenge la maman de Benezer la brésilienne donc je salue Yuyu Mukapo maman ya bana misato donc
mopanzi ya golf nzimbi donc napesi bambote ebele napesi bino nyonso bolanda biso bambote d'Europe Asie Amérique Afrique bino tout topesi bino bambote ebele vraiment bocontinue na kosoutenir biso bosabone na chaîne na bino émission na bino kombo nango entre nous donc entre nous wana eza biso na biso opesa kombo ya chaîne ezali Africa Cinéma Pro donc place ka botala biso bosabone makambo ya bien koya tobeta masolo ya mboka po tocomprendre towuti wapi toza wapi mpe tokende wapi donc il faut tocomprendre na mboka na biso parce que jusque là tocomprendre te ndenge bandeko balamusi biso nini tosala te donc balamusi biso nini toteka te na mboka wana tout toteka bato bakoni bateka bato bamanga bateka bakayela derrière o batanga wiso bana efe nini toteka te na mboka oyo po tobima kaka po luka ta liduso obima me okobima na moyen nini atoteki te par terre obima na yo te donc il faut cascader obeta zamba okota tangola zamba okota tangola kasi yango zamba obeta obeta kaka okota kaka États-Unis yango obeta obeta obeti to zamba po okota tangola bandeko bana batiki pona bakeba Grèce il faut badinda kaka mai bandeko baza Maroc il faut badinda kaka mai ya côté Espagne eza pasi pona biso ba Congolais vraiment nzambe ya biso loboko nayebi ke bandoki baza ebele gouvernement ya biso nyonso na ndimi te moto asambela azala kuna aza te bango nyonso baya bandoki parce que nayebi te ntango bamonaka bacongolais bazokufa nayebi te elobelaka bango nini elobelaka bino nini bandoki na biso tozala bango na gouvernement nayebi te elobelaka bino nini mais nzambe kaka nzambe alola un jour akosunga biso tozwa ta bata nzambe oyo baoya na gouvernement wana vraiment merci na bino nyonso bozalaki na biso oyo bolandaki biso oyo bozwi patience na bino mpe volonté ya kolanda biso mpe ya kosabone na chaîne na biso vraiment topesi bino bamerci beaucoup papa parole ya suka po tosisi émission na biso ouais grand plaisir na bachère internet nyonso oyo baolanda émission oyo entre nous une très belle émission eza émission moko conception une nouvelle conception oyo biso tozwi sikoyo lelo mpo ato bando osolola bando sola ba effet ezoleka na Brésil au tomonaka na Congo na Angola en Europe partout on est là to bando zalana pour na to banda ko faire un peu d'analyse sur ça quoi donc na pesi ba salutation na ngai na grâce Fezanaise Benjamin Benji depuis Thaïlande na bosanité Nela Mondo Panduko la femme à 10 lettres madame mon épouse Mamana Benjamin, Rosney, Kerticia, Victoria, mère à 4 enfants quoi. Donc na bosanité Oliveira Kiala, Masananga Ken Kelibio. Parmi un bio, il y a toujours un bio. Kelibio Yamboka au Brésil. Patient Kikoko, les kofi au Brésil, les kofi Bololo. La bosanité donc on a monté ma redo seke gouverneur Amboko neto zara Amboko Brésil gouverneur nango ya Jonas Saville redo seke la boss Yula Bol c'est le monument donc big dédicace na yo lourd na ndenga ba libertad na bosanité Junior Equalizer, big dédicace na yo, merveille maestro Kwedituka de la presse congolaise, Patricia Nela cette fois la patronne, Charlène Matondo Bacharge ya Mbokoyo. Charlène Matondo Bacharge ya Mbokoyo. Dans son amoni Charlène Matondo champion wa Gede. Champion Mabanga Mungwa toujours donc la big dédicace na bino tout la master tout junior Mukendi 2 fois par an brésilien pasteur bienvenue Yunga donc la master tout na possibilité ba massa nyonso tout na bosani binoté donc la big dédicace Aristote Vici Valotilo massa na ngai depuis ISP Gombeyo yebi donc merci à la prochaine épisode.